mamans délivrées, les femmes de prière, si toute la famille, où sont les mamans, et alors les papas, où sont les papas, la maman est... Ok, merci. Bien-aimés dans le Seigneur, te pèse la bino sous mbote. Na tongo mael sous tikanko na biso alekana koyeba ko pamola biso banso. Te pèse maman m'a dit mbote, te pèse maman autant ndonga la mbote. Te pèse pe maman autant kia kumbote, mbote. Papa, mbote. Tikanko na biso alekana koyeba koza la bino. Bongo na tango oyo tozali koyeba kozwa position juste pour na koyeba ko bongisa mokolo na biso mokolo oyo nzambe asili kopesa na biso so na tongo malelo mokolo oyo wapi mingi basili koluka bamona yango kasi basili kozwa yango te kasi nzambe na biso azali malamu asili kopesa na biso susu mokolo kitoko na tongo malelo bongo molimo santo alekaki na koyeba kotushe biso so na tongo malelo boni te tokoleka koyeba kosenga lisusu melesi na nzambe oyo po bolamu na ye eleki mingi katikati na biso yango bapapa bamama tolamuka mpona koyeba kobongisa mokolo na biso lisusu na ntongo malelo tika nkolo na biso aleka na koyeba kozala elongo na bino tika nkolo na biso aleka na koyeba kopesa lisusu makasi tika nkolo na biso aleka na koyeba kopesa na biso susu oyo ezali mpo tozali balongi na ntongo ya lelo yango topesi na bino mbote. Merci bongo na mokolo lelo tozali bongo na bamwana biso oyo ya mabondeli bamwana biso ya nguya na ntongo lisusu tokoleka bongo koyeba kopesa maloba na ndeko na biso mama Madi ye wapi akoyeba kobanda na biso mpe tokozongisa maloba na mama Otas Nongala mpe sere na biso mosusu akoyeba kosukisa bongo nsima loyembo tokoleka kopesa maloba pa ya mama Madi yaleka na koyeba kokamba biso na losambo. Alléluia. Merci bien le Seigneur, boni ozaikola la boye esengal na yo kozala lokola soldat na Yesu bongo olali mingi le kana koyeba kotelema na pongi mpona koyeba kobondela tala moni satana azali koplanifie oyo ezali malamu te mpona bomoi na biso le kana koyeba kotelema mpona koyeba kobelela kolo na biso alekana koyeba kozala liboso na maso kosala biso na mokolo lelo bongo sans plus tarder tozali kotika masinu tonzela na singa na maboko na mama na biso Madi maloba mboka yo mama Madi. Bonjour, na kombo na Yesu. Soyez bénis au nom de Jésus. Lomba esanti bote matekonoso bote mama Otas bote papasa bote ba mama bote bandeko baza na biso connecté bote na bino kongo ezali ntango tobongisa la journée na biso totikaka mona maboko ya Nzambe po journée na biso ezala journée moko ya succès donc nakozwa position na biso ya kobondela kotika nyonso ya maboko na Nzambe tobondela kopesa Nzambe merci mpona oyo asaleli biso mpona journée malamu mpona makasi apesi biso ya kolamuka lisusu na ntongo na lelo topesa ye lokumu tobondeli topesi Nzambe wana merci tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Merci l'Éternel de
présence na yo suka kata na biso na tongo lelo yawe boni la biso lokola bawe kasi oleki na koyeba kobunda bitumba osala koyeba kobunda mpo na biso tosala koyeba koza susu balongi na tongo lelo yango moke moroi tometongole na yo okomisi osu na tongo lelo mpona kopesa na biso makasi kopesa na biso kososoli na tongo na lelo mokonzambe ozali bolingo sika tongo na yo metola makombo na ekumisa basu na tongo lelo yawe mpona nini te koloba na biso merci okoramu na yo eleki mingi koloba na biso ozali koyeba kogeresa biso su na tongo na lelo yawe yango tomete likombo na yo merci encore na tongo lelo nayekotika bandeko na mamanso moko na mokonzambe ozali kopesa na biso mososoli ozali kopesa na biso bwani ozali kopesa na biso susu makasi ya koyeba kotelema ngwi na tongo na lelo kozema roi yango tika ekuisone na yo omete likombo na yo moko tozali bolingo kombo na yesu masiya alleluya merci mon dieu mon roi toketoli yo yawe tika etele kumisa mpona yo metola manso l'éternel des armées, mon Dieu, mon roi. Comment te dire encore merci ce matin, mon Dieu, mon roi. Parce que tu as voulu qu'elle soit encore débouché, mon Dieu, mon roi. Comment te dire grand merci ce matin, mon Dieu, mon roi. Parce que tu nous as donné la santé à nos enfants, à nos femmes, mon Dieu, mon roi. Oh, l'éternel des armées, Mingi Basigo, Fili ya mère, mon Dieu, mon Dieu, mon roi. Parce que le cas qui n'a pas combattu la mission susu, n'a pas combattu la mission. Kobattre la biso susu bandeko na biso banso esika bapetuli na mon Dieu mon roi yango l'éternel des armées tonetelomone na yo tokomisi kombo na biso na ntongo lelo oyo ozali so ya bolingo tika ete kokumuma sanjoli ezongaka kati mboka yo na ntongo na lelo lisusu yo ekala koyeba komekolama yo lekana koyeba kokumisa mosu na ntongo lelo na kombo na yesu masiya ato la gloire ato la puissance merci mon Dieu mon roi na biso merci susu mpona koyeba kolengisa biso su na ntongo lelo mokonzambe koyeba kotelama lisusu na tete lelo nde jésus christ nazareth ondeli yo yawe okumisi moye na yo mpona maso na ntongo na yesu masiya alleluya lokumu oza nzambe malamu Psaume 118 elobi na biso louer l'éternel car il est bon car sa miséricorde dira toujours. Bandeko tokena kokumisa nzambe wana oyo alamusi biso apesi biso makasi na mabota na biso. Bandeko mingi tolalaki na bango na ntango oyo baza na makasi ya kotelema te mpo bakumbamela ye monoko na bango ekoki kofungwama te mpo netela nzambe wana tokumamela nzambe wana topesa ye merci mpo na mabota na biso mpo na kimia toza nango mpo na journée kitoko bizebi na biso nzambe aremelaka bonté na ye chaque matin mpo na ntina bomoi na biso to reconnaître bolamu na nzambe wana tobondeli tokumisi ye toneteli ye na merci l'éternel des armées nous sommes là pour te bénissons ce matin mon Dieu mon Dieu même on a tellement Yesu Masia oh Jambe na bomo okumba majambe na bomo okumba Yesu Masia oh Jambe na bomo Jambe samalamu Jambe samalamu Jambe mala tonga lelo Jambe mala tonga lelo oh Alléluia Yesu oh Jambe na bomo Yahweh oh mokozi na lelo
Yahweh na bomoi, Yesu Masia, merci pour la source de vie, merci pour la bonne na yo, merci pour la bonne na yo, Yesu Masia, mobatela bafamille osali akokamwa na ntongo na lelo tokutali na sante malamu tokutali na sante o bandeko balamuki na kimia o libotelamuki na kimia o tamboli biso o Jésus o Yesu Masia o Yahweh na bomoi o Jésus alléluia alléluia o Jésus o Jésus Yesu Zambe na elonga papa tokumbe na yo kombo na yo Jésus Zambe abonga na kateya alléluia l'éternel des armées du tout-puissant saluons ta présence encore merci pour ta manifestation encore ce matin l'éternel des armées merci pour ta présence encore dans la vie de mon frère mon Dieu mon roi merci pour ta présence encore dans ma sphère mon Dieu mon roi oh l'éternel des armées du tout-puissant et je te bénis je te rends grâce mon Dieu mon roi on a que tu puisses manifester encore dans la vie de chacun de nous mon Dieu mon roi merci pour ta divinité encore ce matin l'éternel des armées nous te bénissons encore l'éternel avec la gloire et la puissance merci mon Dieu papa kumbama papa zalokumu papa netolama na bolingo na yo likola bafamille mpona fidélité na yo mpona amour na yo mpona mawa na yo o Yesu Masia na mokolo na lelo toyebi ete tokotambola na elonga na mokolo na lelo Yesu Masia osali ya kokamwa yango topamboli yo tozali konetola bonzambe na yo tozali kolue yo na bafamille na biso kumbama na yo zalokumu na kombo na Yesu na kombo na Yesu alléluia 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 Jésus bonene tokenda kobondela kosenga nzambe na bolimbisi nzambe wana oyo ayokaka papa na biso na lola alimbisa moko na biso oyo asalaki mabe oyo ayebaki ke asali mabe to ayebaki te oyo nyonso eza peshe moko ezaki conscient to inconscient nzambe wana ke na kolimbisa biso bondela senga bolimbisi mpona libota na yo mpona bana mpona mobali na yo mpona fami na yo tobondeli toseki nzambe wana bolimbisi ete lisumu ekabolaka moto na nzambe tobeleli masela na esebele tobondela toso na nzambe na bolimbisi na Alléluia. Nzambe na papa telema liboso na yo mokonzambe mpona koyeba kozala molongo liboso na mokonzambe ekana koyeba kolimbisa mabe na bango mokonzambe yango yawe ta mosumu na ezalaki motana lokola mola lokolekana koyeba kolimbisa nga mokonzambe yango parce que la neige encore ce matin mon Dieu mon roi parce que ozali solo bolingo o yawe tala lolenge nini tosala koyeba kotambola liboso na mokonzambe tala lolenge nini tosala koyeba kotala oyo miso na biso kotala kesipeseki kokumu te esipelisaki yo te mon Dieu mon roi yango toyebisa na mokonzambe mawana esila koyeba kopita katikati na biso mawana esila koyeba komonisa katikati na maboko na biso mawana esila koyeba komonisa katikati na bandeko banso oyo bazali connecte na nzela ya radio television comme mokonzi mon Dieu mon roi mawana esila koyeba komonisa katikati na bandeko banso bandimeli lokola yesu lokola mokonzi mpo obikisa bango mokonzambe na tongo lelo yango tobetoli yo tokomisi yo mpo nguya bazali kopesa na biso mokonzambe na kombo na yesu asiya alléluia merci l'éternel des armées merci mon Dieu mon roi ezali tolopeta oyo nguya sa katikati na biso l'éternel des armées esusi kopesa na biso songonga na tongo na lelo mokonzambe yango tonde tomone na yo tobetoli yo mapeko mokonzambe
la gloire, la puissance de mon roi, dans le nom de Jésus, l'éternel des armées, c'est qu'il a comme on a dit ça, comme on a mis dans mon sang, comme ça, comme on a dit ça, elle a été bouteillée sur mon roi, et qu'il n'a pas tout la vie, tout la vie, aussi que l'homme qui s'habille sur le temps, de ben on se balongue mon konzambe, et notre balongue na comme konzambe. Merci mon Dieu, mon roi, alléluia, merci, alléluia, l'éternel des armées, de notre lieu, de commission sur le roi, aussi que personne ne se sur le temps, alléluia, Jésus. Jésus, la paranguya, kititamba na mabota na biso, kititamba na Yesu Masia, oh Yesu, kititamba na bongo, oh betambo na biso papa, bekana ko pardonner masiku na biso, amokoro na lelo, opeya na peja moini, tata na teita, otambola na yo elongo, oh Jésus, Yawe elonga, Alléluia. Acte 2, verset 3. Yesu Masia tanga banaye komata tikilaki baye kolima ye mosingi malamu. Toke na kotelela molimo na Nzambe, molimo na bwanya, molimo na verite, molimo wana eza na biso, molimo wana ekondi losambo na biso ebandeki nosuka. Tobelela molimo na Nzambe ezala toujours présent kati na biso. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Jésus est Saint-Esprit, à
c'est ça qui n'avait pas de péché. Maintenant, Yesu Kristo, et qui n'a compris qui ça. Maintenant, il y a un peu de comment. Maintenant, il est circulé, et ça, la bavenne. Tout le monde a biso. Maintenant, Yesu Kristo, la banda pour la biso, la haute posée à Pomera, la mis tout cas, la bota pour la nambo. Maintenant, Yesu Kristo, et ça, la boca, moi, je vais les sacs de Jésus. Merci madame Oh mon Dieu, mon roi, oh Mika Abana, et qui me rend la bicho, Zambe wana oya sali kamwa Zambe wana kangoli makuna moko ya biso Zambe wana limbisi biso aleki le soko la biso na tongo la lelo eke na kopesa merci toza la reconnaissance dans Zambe wana et bon Dieu alléluia alléluia merci de faire les amens de bénédiction jamais dans le monde, l'éternel
Hallelujah. Alléluia. Zamba pambo mama madi mbula zamba jalo kumu na bomo ina biso ya solo beneme zamba amu zamba lingi biso tokanga manaye prière tongo yango ezali kofungola ba porte na biso ya journée. Oh Yesu alingi biso to bondela na tango oyo tokotika lisusu ta oyo epai ya mama Hortense Ndongala pe ya koyeba lisusu na kokamba biso na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. L'Apocalypse 4, la verset la biso 11, au Bible de la biso. Alléluia. La verset la biso 11, au Bible de le Seigneur notre Dieu est qui est digne de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car c'est toi qui as créé toutes choses. Amen. Qui sont venues et exister parce que tu as voir. Amen. Alléluia. L'Apocalypse 5, verset la biso 13, le dit j'attends aussi toutes les créateurs dans le ciel, sur la terre, sous la terre et dans la mer, et les créés de l'univers entière que chanterai. Amen. Amen. Mon âme est bénie l'éternel. Mon âme est bénie l'éternel, bien-aimé. Soto moni tongwa lelo ezala makasi na yote ebele bazala bambongo na bango bazala nyonso mais tango oyo bazala makoki te ya kopema normal bazopema na ba oxygène ya nzambe oyo akrea likolo na se apesi ngai na yo pema yofele apesi ngai na yo bonne santé eskozoyoka ngai bien-aimé balobi voix moko ezobima na likolo ezoloba Yesu masi aza digne de recevoir, digne d'honneur, digne de gloire abongisami alobi ba création nyonso ezali ya ye likolo eza ya ye mabele eza ya ye nyonso tomoni kati na mokili oyo eza ya ye yango aza digne de louange adoration tozokende koadore moto apesi ngai na yo pema tozokende kotombola na bisala nyonso oyo ya nguya asali biso bien-aimé kolala kolamuka eza ya bitite eza grâce o nzambe apesi yo na nga elo ni tokopesa nzambe bible ebi mbongo eza ya ye tu ezali ya ye oyo eza na mokili oyo eza kaka yo ozala reconnaissant kati na nzambe ke yo ozwi mpe matonga lelo eza na moto moko apesi yo yango yango wana okokende koadore nzambe oke kotombola epota aza malamu tobandi kobondela nzambe na biso. Merci à ton atelier, tout monsieur,
Ne vous inquiétez pas de lendemain. Alléluia, alléluia.
Alléluia. Bien-aimé, attends-toi Chamaloba. Na lingio yebisa nzambe ya bomoi. Lobana kolo loboko na yo nzambe. Etambola na ngai. Loboko na yo Yesu Masia. Etambola na libota na ngai. Yele ngana yo. Tokoki kotinda bambongo na bapike partout. Na biso kokomikisa te. Na loboko na nzambe soki na mabota na biso. Bien-aimé eza protection. Yango yo kotinda loboko na nzambe. Ezala. Bible dit bana Israël na butu bazaki na lipata ya nkembo. Yesu Masia azaki likolo na bango. Kotambola na bango. Bien-aimé senga protection nzambe. Lobaka na Yesu loboko na yo na nguya. Etambola na biso lokola lelo. Loboko na nguya pe faveur ekita. Na bandeko na biso toyebi ana mboka oyo. Toza na bandeko na biso Tobela, baza na hôpital, baza partout na hôpital. Prison eza libale, eza prison msu ya misala mabe. Teleme, telema baza na Yesu Masia. Loboko na nguya. Etambola. Alléluia Jésus. Oh, Zambé Nabika moi. Oh, mon Dieu, mon roi. Alléluia, mon roi, nous te bénissons encore. Seigneur. À toi la gloire. Merci l'éternel des armées. Car c'est toi qui ne change pas, mon Dieu. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Merci
Merci bien, mesdames et seigneurs, pour le grand santé na biso pa na mala biso tans o wapi ako exhorter biso na mwango na bongo gozonga na biso sur na mabondeli to pesi antenne na mala biso tans kia kuyi ale kana ko ba exhorter biso sur na tongo malelo mala bomboka yo mama. Alléluia, ya solo bien-aimé tolingi bino na bolingo na Nzambe Yesu aza malamu Yesu alingi biso tokutami lisusu na tongo na lelo na pema apesi biso makasi yango tango tozali kolamuka na tongo bien-aimé sengeli tolamuka kanzela mango na prière totika nyonso na maboko na Nzambe tobanda journée na biso elongo na Nzambe oyo tozwi ezali cadeau moko ya kitoko Yesu Masiya asili kopesa biso yango bien-aimé tango nyonso tozali kolendisa biso tango kaka tozali kolamuka esengeli tobanda na prière avant tokende ba occupation na biso mosusu Nzambe apambola biso Nzambe apambola ndeko nyonso tu oyo azali connecté na biso na tongo na lelo Nzambe apambola mama Hortense Ndongala apambola mama Madi Mimbula apambola papa Alpha apambola bandeko nyonso to connecté apambola na yo Alléluia ya solo Yesu Masiya aza malamu lelo na tongo molimo mosanto ebi kosunga te bana ko exhorter na temi moko ya kitoko oyo tolobi ta destinée appartient à Dieu. Amen. Alléluia. Alléluia. La clé de notre destinée ezali epai na Nzambe. Clé ya ba projet na biso ezali epai na Nzambe. Clé ya vie na biso eza epai na Nzambe. Bien-aimé esengeli toyeba kobonda soki tolingi tozwa ba bénédiction soki tolingi tozwa oyo nyonso toza nango bosenga esengeli biso toyebala kokangama na Nzambe yango toyebala kofungula mokanda na Nzambe na livre oyo biso nyonso toyebi yango na mokanda na Jérémie 29:11 oyo ezali mokanda oyo passage oyo biso nyonso toyebi yango ata soki tolali tokoresite yango na moto kuna na Jérémie 29:11 elobi ete car je connais les projets que j'ai formés sur vous dit l'Éternel, les projets de paix et non de malheur afin de vous donner un avenir
et de l'espérance. Amen. Tozali komona oyo ezali mokanda oyo Nzambe azali kotalisa biso lelo na tango na kala azali kotalisa yango na bandimi ya tango ya kala lelo pe mokanda oyo ekutameli ngana yo toyeba na kotanga yango bien aimé. Teste oyo ezali déjà kolobela biso ke Nzambe asa traça nyonso tu ya malamu avant même tobotama. Yesu Masiya asatiaki déjà ba projet ya malamu kati na bomoi na biso. Yesu ndindi Nzambe nde mutu atiaka destine ya mutu na mutu. Nzambe nde mutu ayebi mutu na mutu ayebi ete ntango tokobotama vina ye kozala boye okosala boye okokende boye okozonga boye yango bien aimé tika nayebisa oyo na ntongo na lelo destine na yo eza na maboko na moto te vina yo eza na maboko na moto te kasi vina biso na yo eza na maboko ya Nzambe. Nzambe asala déjà plein moko ya malamu akreye biso mpona tosala ba grande chose akreye biso mpo tosala makambo ya minene na mokili oyo akreye biso mpo tosala makambo ya kitoko akreye biso mpo tokumisaka ye akreyaka biso mpo toadoraka ye bien aimé ya akreyaka biso na elilingi na ye bien aimé. Tozali kreye na image na Nzambe yango ntango tozali kotambola moi na butu esengeli toyebaka koadore Nzambe oyo tokotanga yango na Genèse 1:29 kuna tokee kotala oyo Nzambe alobi na biso na ntina ya bomoi na biso. Alléluia. Tofungoli Genèse 1:29 na kombo na Yesu. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qui domine sur les poissons de la mer, sur les eaux du ciel, sur les batailles, sur toute la terre, et sur toutes les reptiles qui rampent sur la terre. Beaucoup de spécial ya spécial na kati na plan ya Nzambe yango esengi na biso toyeba asala biso na elilingi na ye lokola tozali bikelamu na ye alingi mpe tosala oyo ezali volonté na ye bien aimé na bomoi na biso na bomoi na yo na bomoi na nga volonté nini biso tosalelaka volonté ya nani oyo tosalelaka est-ce que tosalaka volonté moto mokili est-ce que toyokaka mingi moto na mokili oyo alobi tosala mpe toyokaka volonté na Nzambe ntango nyonso tolingi tosala baprojet na biso est-ce que toyokaka vo na Nzambe avant tobanda projet moko est-ce que totunaka choix ya Nzambe est-ce que Nzambe apermettre tosala choix wana ube te bien aimé toboneli yo toyeba ete na bomoi na biso ntango tozali kotambola na mokili ntango tozali kovivre na se na mokili oyo toyeba ete tokelamaka na biti moko songolo esengi toyeba ke tokelamaka na biti songolo ya koadore Nzambe ya kokumisa ebutu moi na bomoi na biso peu n'importe devant situation ezala na situation maladi ezala na situation ya pasi Nzambe alingi biso tokumisaka ye mpo tokelama na elilingi na ye bien aimé yango esengi toyeba tokelamaka na hasard te ntango Nzambe akeli biso ayebaki deja ke moto moko akoya na mokili akozala fui moko akozala beni na kopambola ye na nyonso to akozala nango besoin yango ntango tozali koexiste toyeba te tozali koexiste mpo na biti moko songolo bien aimé. Nzambe aza na baprojet ya malamu kasi condition ezali kaka ke tokangama na ye condition ezali kaka ke totalela ye peu n'importe situation koyela biso bien aimé toboka miso na biso na ngomba Golgotha epai yo palobaki ete tout est accompli na bomoi na biso bien aimé toyeba ete tozala motu ya bien aimé amema deja mikumba na biso ya oyo nyonso ezalaki ya pasi amikomisa moto oyo ya pamba amikomisi moto na masumu po biso tobima balongi po biso tobima bapire bien aimé komi minimizaka te tika na biso na tongo na lelo bien aimé peu n'importe projet oyo ozali kosala Nzambe ayebi yango atako lelo osali oyo échoué continue kosala continue koprogresse Nzambe akeyaki biso na hasard te akeya biso po te biso toyebi ete toza bato na motuya projet ya Nzambe bien aimé ezali ete biso to avancer projet ya Nzambe bien aimé ezali ete biso to vivre vie moko glorieuse yango na projet ya Nzambe moto na moto oyo azali kovivre esengeli ayeba te nazali kovivre na grâce na Nzambe bien aimé toyebana kokima masumu bien aimé ntango ekomi mabe bien aimé oyo ntango ezali ya ntango ya kokota kati na distraction te ezali ntango oyo bien aimé tokota na intimité na Nzambe tokota na prière tobondela toluka elongi na Nzambe par toutes sortes de supplications akomi monisa bien aimé na ntongo na lelo naye koyebisa yo tika ete toyeba ete tokelamaka na hasard te
tokela makana azate bien mais nzamba ça déjà projet moko malamu kati na bomo na biso vi oyo tozali kopema na yango oyo tozali na yango ezali ko appartenir na biso te bien mais kolela kolamuka ezala bitite soki tolamuki na tongo esengeli to rendre nzambe oyo gloire bien aimé soki tolamuki na tongo esengeli topesa ye merci vi oyo ezali ko appartenir na biso te soki tomoni ntongo na lelo ezali parce que nzambe apermettre ke lelo ngai na yo tokutama na pema oyo toza nango yango biso tozali kovivre soki nzambe alobi ke lelo akopesa biso pema te bien aimé tokobengama bibembe yango na vie na biso esengeli toyeba kokumisa nzambe korendre toujours gloire na bomoi na biso yango ntango nyonso tozali na makasi bien aimé toyeba kosalela nzambe toyeba na koyeba kodiscerne quelle est la volonté de Dieu na bomoi na biso nzambe alingi biso bien aimé nzambe alingi biso tovivre vie glorieuse mais ntango tozali kovivre tobosana te kokumisa ye tobosana te koadore ye mpo nyonso eza na maboko na ye alléluia alléluia yango bien aimé tozali kobondela biso nzambe aza na plein merveilleux alingi tovivre gloire na ye esengeli toyeba soki tobotamaki bien aimé tobotama na hasard te ezali te papa na mama bien aimé ya solo badesidaki babota biso kasi ezalaki deja na plein ya nzambe esengelaki na mokolo wana mama madia botama na libota moko songolo mama utasi ndongola botama na libota moko songolo mama alpha botama na libota moko songolo nzambe ayebaka yango deja bien que papa na mama badesidaka kasi nzambe ayebaki yango esengelaki biso tobotama bien aimé yango toyeba te toza moto na motu ya bien aimé tomiminizaka te toza bato oyo toza na valeur na miso na nzambe toza bato oyo toza na valeur na miso na nzambe nzambe alingi aeleve biso toyebi kolendisa yo papa ntango tozali kotraverse basituation difficile toyebi ete na ntongo bakobenga na bafamille bakoloba moto baza kobela toyebi ete na bafamille bandeko mingi baza na bahôpital tozwi babad news na bafamille kasi toyeba te ntango nyonso tozali kokomela biso tokumisa kaka nzambe ntango makambo ezali kokomela biso toeleve nzambe mpo te ayebaki yango alobi ete na bacirconstance nyonso tu esengeli ngai na yo toyeba na kokumisa ye ezala ya malamu ezala ya mabe bien aimé kumisa ye mpo te ye aza deja na baprojet malamu ntango tozali kokutana na badifficulté tokumisa ye na nsima na yango elevation ezali bien aimé soki totali vie ya joseph azalaki moto moko papa na alingaki ye mingi kasi ezalaki na ntan moko nzambe alongolaki joseph pembeni na papa na ye atindi ye mosika akei konyokama babwaki na bandeko ye babwaki ye na libulu na nsima na yango baye bateki ye akei na Egypte bien aimé kuna akei kokota na baprison bien aimé kasi na nsima na yango elevation eyaki yango na ntongo na lelo ntango tozali komona bapasi ntango tozali komona badifficulté na bafamille tokumisa nzambe parce que ayebi ete atako pasi ezali na nsima na yango elevation ekoya bien aimé nzambe aza na baprojet ya malamu na bomoi na biso baprojet ya kitoko ntango tozali kotambola tokumisa nzambe ntango tozali kotambola toyeba ete tokelamaki pamba te bien aimé tokelamaki toza bato na motuya mpo te ye ayebaki na ye biso liboso tobotama bien aimé ayebaki biso yango esengeli tokumisa ye yo na ntongo bien aimé tokumisaka nani na ngai na yo tokumisaka nani na bomoi na biso peut-être yo oza na nzambe moko oyo otya na ndako mutu moko okoma kogumbamela ye kasi na ntongo na lelo toyokoloba ete moto wana akopesa yo vi te eloko wana oyo otya na ndako ekopesa yo vi te moto akopesa biso vi ezali kaka nzambe moto oyo akopesa biso oyo nyonso toza nango bosenga eza kaka nzambe bien aimé yango na ntongo na lelo yesu masiya alobi tokangama na ye tomilelaka te toza bato na kolelalela te soki totali na mokanda na nzambe kuna na Jean 14 kuna bien aimé na Jean 14 bible ezali koloba biso te mitema na biso amitungisamaka te tokroire kaka na yesu masiya tokroire na nzambe oyo bien aimé na ntongo na lelo eloko nini ezali kotungisa biso eloko nini epesi mitema na biso pasi eloko nini ekangi bomoi na biso bien aimé o yesu masiya alobi aza na projet ya kitoko na bomoi na biso alobi ete ata tya deja makambo ya kitoko liboso te tobotama asi ayebaki biso bien aimé tokangama na nzambe totalela ye aza malamu bien aimé alingi biso totalela ye
La Jérémie 1:8 a l'obéité. Ne le crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Bien aimé, toko banga lisusu nini. Ndamaza ko assurer biso déjà. Azali déjà côté il s'est bien été to banga te. Azali Nzambe ako délivrer biso. Poti lokola sa tete ba projet malamu kat na bombo na biso. Ako ninga te ba projet oya mabe. Ako ninga te monguna satan aya ko dominer bombo na biso parce que to kelama na nini na ye. Yango tango tozali ko tambola. Peu importe situation to banga te. To ba te suka lango délivrance ekozala. Suka na yango gloire na Nzambe ekomi monisa mana kati na bombo na biso. Yango ndeko bondo dio na bolingo na Nzambe totalela Nzambe tokanga mala ye ne mokeli na biso ye na sala ki ete biso to vivre na sena moi ye na pesi biso mabota ye na yali ko pesa biso pema na ofele azali ko pesa ba bénédiction yango ete ya sepelaka te tango tobelaka susi na Nzambe ezali biso totambola na ba difficulté te susi na Nzambe ezali biso toza bato na kolela te kati tango tokomona nyonso tuwane koya toyeba ete tokumisa kaka ye parce que ezali misala na diable azali koseme semence ya maladie semence ya ba pauvreté ya beshek yo ezali ya mabe kati na bavi na biso po affaiblir biso tokoma na kobondela te po affaiblir biso tokota na distraction kasi bien aimé na tongo na lelo toyeba ete tokelamaki na hasard te tokelamaki po tokumisa Nzambe na nsima na yango ya kopambola biso ya koleka oyo na tongo na lelo toye kolendisa biso na bino toumela na prière donc mela na prière bien aimé yango etetika toyebisa yo na tongo na lelo tozali na clé moko misato to ba principe moko misato oyo esengeli biso toyebana kotambola ya liboso ezali ete torenonce na péché bien aimé mpona kovivre gloire na Nzambe esengeli totika mabe ya mibale bien aimé totambola na humilité Yesu Masiya ye moko il s'est humilié dans ce monde babomi ye Yesu Masiya oyo bakati ye bilamba na miso na bato kasi azalaki mwana na Nzambe amikabaki mbeka ayoki soni bien aimé po biso tozwa kimia yango na moi na lelo Yesu Masiya alingi biso pe totambola na vie ya humilité bien aimé oh la misato ezali ete totambola na obéissance na Nzambe bien aimé toyebana koobéir maloba na Nzambe toyebana kotambola na kobanga Nzambe na se na moi likolo ekomi mabe bien aimé oh Yesu alingi biso alobi ete toyo epai na ye totika mabe totambola na obéissance po ye moko na se na mokili oyo azalaki obéi yango omoni amikabaki mbeka kino na kwa Golgotha tikala koloba ta eloko moko te bien aimé tokangama na Nzambe aza na ba projet malamu na bomoi na biso alleluya yango tokozonga lisusu na prière tokele kobondela Nzambe ete ye asunga biso na ba projet na biso nyonso toza nango lokola tokelamaka na hasard te ba projet nyonso toprepare na bomoi na biso ezala réussite Nzambe alekana kotala yango akota likambo epai wapi besheke ezalaki epai wapi tobandaki kokoka koprogresse te vie spirituelle na biso progressaki te ete Nzambe apesa makasi toprogresse na kombo na Yesu tobondela aleluya ikamwa Nzambe na kombo epai na yo Nzambe tokelamaki na asante oyebiso Nzambe na kombo Yesu toyepai na yo Jésus baporte nyonso Nzambe akangaki oyo ezalaki ba bénédiction na biso oyo Nzambe akangaki Nzambe akende kofongola afongola baporte ba financière na biso epai wapi ete tozalaki koprogresse te baporte financière efungwama baporte nyonso tu oyo bandeko baza koluka bana ete Nzambe afongola mabota na kombo na Yesu tobondela leloya
puissance nyonso moni satana oyo yaka koyiba oyo ezali liloba na nzambe tiaka distraction na bavi na biso tokende kopamela yango ezala mosika tokende kotelemela puissance nyonso bamaladi oyo diable akoki koya kotia na fiti kati na mabota tokende kotelemela bamort subite nyonso na bafamille elongwa na kombo na ye tokobondela lelo oya Alléluia. Bien-aimé, donc elle est sous otika ma projet na biso dans ma pesa solution na mabota na biso dans ma pesa solution oh nous tozali kosenga tozo solution bana na biso bazala bana moko bakozala exemplaire ba vie na biso ezala exemplaire dans ma tambisa biso na nguya na ye abatela ba famille na biso na journal elo alongola ba accident alongola ba imprévu ya mabe totiki nyonso na kombo na nzambe na lelo ya na Marc 11:24 Marc 11:24 c'est pourquoi je vous dis tout ce que vous demanderez en prière croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Oh les autres tout biso to kosenga na nzela na prière tozala na kondima ete tozwi yango pe tokomona yango kokokisama yango bana kopambola nzambe bana kokumisa nzambe oh nous tosengi na ntongo na lelo tokomona yango kokokisama bana kopambola nzambe pambola nzambe beleme itaya bandaki na biso totikali kimia mama otosindongala asali prière à clôture. Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia. L'éternel grand Dieu, le Dieu puissant, le Dieu capable, le nom son Zambé. Tokamboli kombo na yo, tokumisi yo po tozan Zambé. Na likolo oza nzambe na mabele na se ya mabele otikali nzambe yango bible elobi na biso avant biso tobondela avant biso tosenga yo oyebaki posa motema ya mwana moko na moko yango wana mokonzi olobi na biso yo balukaka yo koyo tozalaki koluka yo koyo tozondima
lolenge tokotaki na présence na yo tobimi ndenge tokotaki te Alléluia. pamba te bible elobi na présence ya nzambe eloko moko esalamaka papa nazondima bao bakotaki na bamaladi babiki bao bazangaki bazwi to likolo efongwami mpo na moko na moko bao bakotaki badossier na bango yawe epesameli bango pamba te bible elobi chaque matin okomisa bolamu nosikeli koloba na mokolo wana mokili ezalaka vide esengeli na bato moko baloba yawe biso tolobi oyo tosengi toyebi ke tozwi yango pamba tolobi tozondima na oyo tozomona te me par la foi nde tondimi ke tozwi yango yawe nayebi tobondeli mpona babeli babiki tobondeli mpona baye bazoluka misala bazwi bao bazangi bana bazwi baoyo nzambe bazopase bama difficile nzambe na ntongo lelo bayebi na komona yo yawe pambola papa pambola chaîne oyo ekende liboso nzambe kolo eloko moko te loboko moko te ya molili eba kopekisa oyo simbi pe oyo ozotambusa nzambe yawe pambola mama otansi wakambi atei biso bakista ebele nzambe otei biso oyo yesu masiya azongisa ebele pa mama madi oyo akambaki biso yawe bolingo oyo akobondela ewumela nzambe kolo lobi na biso na mokanda na exode olobi biso tokosalela yo yo koyeba kopambola bakwanga na biso babai na biso nzambe kolo biso tosali devant na biso akosalela yo yo oyebi ozotungisa bapali papambola oyebi ozotungisa mama madi mpe mama otasimbola baningisa okosalela bango subolamu nzambe bakoumelana mpona kosalela yo kimia na yo ebila bandeko nyonso bayandi biso dans le monde entier baoyo bazangaki nzambe mokolo oyo tozoloba papa likolo efungwama baoyo bazoteka meme imapa etambola baoyo bazoteka eloko songolo bazosala babusiness ekende liboso yawe nyonso ekozala mpona lokumu na yo journal lelo ezala beni na badomaine nyonso na nkombo na yesu masiya mpe totiki su priere na biso ya ntongo ya lobi na maboko na yo nzambe soki okoya sunga biso tokota tomona nkembo na yo kopesa biso bomoi na ntongo tokozala na rendez-vous na yo na nkombo na yesu masiya nde tobondeli mpe tolobi amen. Amen. Merci maman Otas Nongara, merci maman Madi, merci maman Otas Kaku, merci Misusu na bandeko banso bazalaki na biso connecté na nzela na Orae na nzela na Facebook tikako na biso aleka na ko bako pambola bino bongo oyo ezalaka bobele ba flash to pesa na bino chaque tongo kasi soki bolingi boyo kola bongo na modindo tokende ba rencontre spirituelle na ba église na biso wapi to bondelaka tikako na biso aleka na ko bako pambola bino bongo to kutana suna mukona lobi na tongo loboko na nkolo eleka na ko bako yinga bino na maboto na bino katikati wapi ekuta bino wana ezalaki bongo onzela masini ndeko na bino ndeko Alpha que Dieu vous bénisse tokutani bongo kona lobi bye bye. Alléluia, bye bye bye. Tango mokili eboyaka te tango lola etatulakai tango mokili efingaka te tango lola etombolaka nalingi Yesu bayeba kombo ya nzambe na ngai nzambe oyo abenga ngai alabana ya kotika oyo ezali tranche ya matinale ya lindo ya louange mpe ya adoration ya kokumisa nzambe na bakatiki kelele na populaire na biso tokeisi kokumisa nzambe na banzembo akitaka papa akitaka abongolaka nyonso bien-aimé. Alléluia. Atepisaka nyonso na bomoi na biso. Oh Yesu aza malamu bien-aimé. Si tu as des questions, pas de réponse, chante ces chansons. Il est ça aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya nzambe na ngai. Nzambe oyo abenga ngai, alabana ya kotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya shilo na ngai. Nzambe oyo aponda ngai, asalela otamo mwana na ngai. Akitaka papa akitaka na tembo abongolaka nyonso akitaka
matinale biso ya animation mpona kokumisa Nzambe. Oh Jésus, oh Yesu aza malamu. Bene metanga telemaka na vie ya bato bakamwaka alongolaka soni. Alléluia. Oh Jésus. Alongolaka soni Zambalole asalaka na ngonga alongolaka soni asalaka na ntango na ye benebe zela kaka ntango na ye le panier sekile encore soki ozali kobondela ozwi nanu lelo te benebe persévérer na prière lobi ekozala tour na yo. Oh Jésus, lobi ekozala tour na yo benebe persévérer. Asalaka na ngonga na ye moninga azwi lelo yo sepela na lipango na moninga nzela oyo yo mpe lobi moninga bakosepela na yango le panier sekile encore bien aimé. Tokelamaki na azar kezamba yesi biso azala baprojet malamu na mokoi na biso ekokokisama ata tomoni lelo telobi ekokokisama alongolaka soni bamona yo moto kama lelo lobi bakokamwa yo akolongola soni kokoseka alongolaka soni azalaka na alongolaka soni ya bomoi alongolaka soni azalaka na Iglesia etinda nzembo Iglesia etinda nzembo natango na ye mbanguna babebi ngambo bangunda bakomema ngambo. Alléluia. Oh Jésus, oh au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. akanisaka bana. Alléluia Jésus. Asalaka na ngonga asalaka na ngonga na ye. Oh tokangama na Yesu oyo. Oh Yesu oyo. Alléluia. Kumisa Nzambe ozali flash matinal na biso ya animation ya kokumisa Nzambe. Alléluia na banzela baloyendo nakanisi ekoloso nakanisi ekulusu natango na ye lazalo aza kosekwa akosepusha nyonso tu elala na kombo na Yesu tango alongolaka soni na komoyinanga asalaka na tango na ye yotalela kaka Yesu masi akosala akokota ayaka na intervention divine na ye etango asalaka bato bakamwaka. Oh Yesu kanganga foto lelo lobi okokamwa foto na yo olokokanyinga lelo lobi okokamwa ngai Yesu ntango akointervenir okokamwa biso lobi. Alléluia.
tokomata tokokumisa nzambe tokosalela yesu tokonetola ye totakelaki biso toadore ye tokota na bokonzi na likolo. Alleluya Jésus asalaka na ngonga tatango na ye alongolaka soni nzambe asalaka na ngonga tatango alongolaka soni nzambe